Voilà. Rien à commenter, rien à dire. Rien à dire. C'est Béza Radio T. Vous avez vu? C'est ça cause à la chrétienne. C'est ça cause à la Moussambeli. Gabriel n'est pas tel que vous la voyez à la télé. Ngai o na yebiye kotala libanda ya TV. Azandenge bongo la na TVT. Aziko le bango awa. Bandego nyonso oyo asalaki mabe durant cette année 2020. Asengi Bolimbisi, notamment na ndeko Sudiata malheureusement autokende. Asengi Bolimbisi na maman Diana, loko azalaki awa. Et Diana a réagi mbala moko. Donc na plateau na biso, Diana un petit mot par rapport à cet acte là. Ah oui, non, il faut que ba fan na biso, o ebomo bandeko na biso, o bomo na biso par rapport ya nyonso tout o elekaki na o ezoleka pour le moment. Bato nyonso tout o basilikaki, bato nyonso tout o basepelaki te en ce moment bolimbisa tozonga ndenge tozalaki tokosana nyonso elekaki c'est la famille. Donc ata na bafamille biologique biso tozebana na bandeko na biso bafani mpe tutanaka basani yango mo mpe tutanaka nango basukaka mpe. Donc voilà eza mambo ebeleka bafamille biso tozesa yango mpe na tele te ya mabe kutu koleka kutu oyo neti okadi asalaki. Donc bolimbisa biso nao bakateke bolimbisa ye bolimbisa biso nyonso tozonga nde tozalaki bolinga biso ndenge bolingaka biso on est Voilà, rien à commenter. En tout cas, merci beaucoup. Naïf personnellement, Ezali acte on a fait non banane la banane qui transformation. Vraiment, vraiment. Et l'autre va bien à réconciliation, même Nzamba Lola se fait la. Donc, vous avez grande dame. Et en tout cas, je suis Dabno Mingi. Bonjour. Sinon, voilà. C'est ça l'ambiance. Mingi. Vous avez prouvé aux yeux de tous nos fanatiques auto Vexaki durant 2020 que vous êtes mature. En tout cas, na combo ya artiste nyonso oyo ndenge vini auto sala na plateau na biso 2020 to sali ba fanatique na biso ba pasi mingi sengi bolimbi na bino nyonso sengi bolimbi vraiment bolimbi ta biso do sala ki to sengi peka bolimbi. Voilà donc acte wana oyo maman Gabriel to sala pona Diana to sepeli mingi balaki ki baza vraiment mature comme je disais. Vous allez écouter la dédicace. Oui, on a fait des dédicaces na ngai. Diana en tout cas. On a fait ça. Voilà. La fête moi na trésor souverain, na fête mbote na na nani na maman Dandini koma motema papa Blaise Okito, na fête mbote na Nadia Marlène qui n'envoie du motema papa papa Manu qui n'envoie du mbote na bino babona ne maman Nathalie Fikipo motema papa Paul Fikipo mbote na bana nyonso tout e bino mbote yasa na peti bino ba mbote nyonso tout eska bozali wapi FBT eloko makasi misala nde eska tozali na Afrique du Sud, les États-Unis, na Angola, na Kinshasa partout oyo FBT zali après na peti bino mbote merci pour longola ba futilité to longola makambo ezanga tina makambo ebele to longola tete okota mbula sika tokota pe na makambo ya sika ozali na bakoma mukusenga bolimbisi neti nga nasengi bolimbisi na bato nyonso tu oyo nanyokolaki na 2020 lokola Sundiata nasengi bolimbisi ndeko na nga Diane Makila nasengi bolimbisi nasengi tout le monde bolimbisi ona tota kansela kinga mabe na ya solo na ya mabe na ya malamu na oyo bayaki kokosela nga makambo na oyo balobaki vérité na baoyo nyonso tu nasengi bango bolimbisi balimbisa ngai 2021 oyo tozokota ezala 2000 ane moko ya malamu ezala ane moko kitoko tokota yango na propre tolongola maposo nyonso mabe tobwaka tokota na makambo ya kitoko oyo nzambe abombeli biso na 2021 lokola tonyokwami na 2020 papa na ndimi ke na 2021 seke makambo malonge kozala alors badédicace na Yesu Masia badédicace na yo mama Bizi Mondele mama Force tranquille ai na pesi ombote belé Roli Matuta na pesi ombote sikozali Karine Manesa na pesi ombote
Aminata Diafari la grande dame na pesi mbote mama nene panzo na kata France na pesi mbote mingi esiko zali na pesi mbote na bandeko na nga nyonso bonne année. Voilà. Rien à commenter, rien à dire. Rien à dire. C'est Bézard Radio T. Vous avez vu? Nandinga zana yambela biso yo tune ba question o. Na se limiter na bité na tuna kaka. Babi nanga comédien moko boy akotaki na kati ya vie na yo a détruire yo makasi. C'est vrai et naza très déçu, choqué. Ndenge tolobake tolinganaka ou soit toza famille n'était songa na lobaka kaka toza famille bien tolinganaka bien balinganga. Je sais pas si on a koloba nini. La fille n'a habité problème des années. Aza en Turquie. Ouais, aza en Turquie. N'était ce problème des années ni contre un gars donc c'est la première fois té. C'est la première fois té et ça qui clique moko ya ba fille na biso moko théâtre parce qu'il a besoin plus ba détruire ngai. Ba tunyo so baza courant ba biki na botaki non na bota na 2013. Ba période mo na bungaki na bota na 2013. Va moi na a moi na pototé. A moi na kini. Après on a moi na ko ça 8 mois aya ko voyager na ye akende ni Londres. Tanga ke Londres wana bon bisolo pe zanga na ngote bo fa entre amis boye fournissement téléphone boye code ye ba moni boki okepe ko zwa ba moni bisonde biloba loba na tozara na secrétaire baninga na ye babengi mutu kutu boye boye kutu tokase kutu akusundola ye boye na boye matinda mbongo kipamo na bien kipamo na kitoko ondima te aza na ye soki balba biso ba start bota ba prêtre te aza na ye ka mutu ordinaire mais mutu normal kaka aza na ye pe jeune kipamo ani bien vraiment bien jalousie kaka la fille elle est amoureuse de papa moi na ngai pas si ils a vraiment pas si et c'est choquant aussi de voir ko sangana na bato mususu bazara na bango ba créer balingi te mais ba fausse information quoi. Bon, soki muto komi dia na niveau ya kolobaka makambo na ndenga mabe c'est komi déjà ko envier eloko moko boye o ezepa na pas nezate ce ko lobi na sandeni na détruire de façon que ak mobali wana ko yoka bongo atika ya zwangata donc ça là na sens wana bon na sens wana te za bato mususu balingaka ba mona yo za les résister o sepela te ba no ba sepela te donc c'est un peu ça eza kutu likambu te ke o eza likambo eza pete likambu yo lobala mutu ke no mona na zaka mwana ote etango ba ebeke yo Karine oza camarade nanga totambola na yo donc obisi déjà que mwana na za mwana ote papa na ya zaka matadi papa na za matadi pourquoi parce que to voyage mona matadi na zaki na mbali na mona matadi na présenter yo Karine mbali nanga bona bitana comme na zemi na boti na lina ba bayi mbali na botaki na ete na bombi nanga na bombi mbali nanga na botaki ne po ba bayebaki ba bayebaki na boyi na ngai ba bayeba na bombaki na ngai voilà ngeselenga luka neti mwa soni mwa nini bo na bombi nanga pendant que ngala artiste to linga te so comme na zemika nzambe na ba ko sekanga pendant que ngala tangaki munoko na ngai bango ba créer ba bisi pa mwana nga ça les savoir ba photo ba mixer ba tia na Facebook ba salinde ba ko sala nga na bité ba ko sindi na ba photo wana po na yebi même pas ba photo ka ba profil de ça ko chez moi no so remarquer na profil na tia su ba na nga mwana na za mwana ete papa na za na matadi machin ba belé créer ba problème na ba tata mwasi na ba tata leki ndenge bande ko benga ko tala mwana ba ya susu te ba ki pasu mwana te donc abandon Karine c'est choquant na lo ba boipo nga za na la bitite ya ko lakisa batu mawana nga to pasi na ngai ba yo kanga marathoni te na za na ga mwasi makasi na obunda pe na obunda nga mochi na suka ba na ba lia bien baza bien bala ta bien comme d'habitude ya liboso kutu na boko le nga moko na zala mwana mukie soki ba 16 ans na boko la mwana nga ti a vu diplôme d'état nga moko ngai moko na obunda pe kaka na opesa bango ka bonne chance bonne chance mais 2020 exode on exode benga so autant à bible te exode a sorti signification na yango wana tango ngala obima bino bokoya habitango ya kobima bino bokokoya en tout cas vraiment c'est choquant na musana biso nde tosaka musaboye soko moni moninga lingi mobali na ye azolenda kwa ta 5 chambres salon oza mwasi sala pe effort yo pe balingo bazolonda kwa 5 chambres salon kokota kate na vie ya moninga c'est pas bien eza bien te
toyaka musala toyaka te poko tanakata via mutu toza mutu amtana étoile na ye auta nango na ndako na bango epa na bango soki yo tata nona mama no bapambola yo te en tout cas pena luka soki église nini oke kosambela po botuto oza nango elongo na nzoto c'est pas bien ya kodétruire bavie ya baninga yo yebi vie ya mutu te mutu abombi na ye mobali ne ndenge bino bolinga so mutu ala mobali fa betelo lisolo po yo ozwa omema oke panza sango ekoma histoire no ya journée to ya année mutu aboyi na ye azwi mobali ne abombi yo oke koloba ke aza papa mo ane te na ndeni est-ce que herbe akenaki na chambre ozalaki oassistaki mpe te assistance mpe ozalaki te yo mpe ndenge ozana oza mpe babenga bango banani oza mpe mutu service traiteur te ou bien sécurité te oyo okota na kati ya chambre obinga nde mutu na te me ana kosimba boye na kozongisa boye bino bosala na bino te boeskize ngai ya na langage eza juste conseil tozopesa nayebi ke bacomédien boolanda oyo asali bongo aza comédienne aza na Turquie na okipe otanga kombono pokation wani mulangi okotanga pe eza nango pete mais c'est pas bien otanga kombono ote tango sali boye tango moni diano comprendre que yebi peke za yo bandeko no pe baza aba yebi peke za yo ana ope asaka théâtre bino nyos boyebi ke eza nango bino batu bo sali bongo mais toloba te exode kaka tozo bundana bino kana exode kaka napena musala makasi yana okende kolukaka na Facebook ngandi oluka mobala mobali demande ami ya mbala ya mninga ya kala ubanda kutune comment va ta fille ya ma fille wa ko botana diana nga botana diana na ngona na conversation na conversation batindela ngango o mususu azaka na Bruxelles wana yepe ake koluka lisusu kaka même mutu bakuta ba yepe c'est luka adresse bona Facebook yepa ye j'ai te parler nandeni yamba invitation na j'ai te parler pas yambi abandi ko tuna ye maramo moi na diana bobi na maramo tuna ngate soki yango ndo sengela demande ami na bloquer au vie privée nanga naza kosa une heure bête lango yote maramo tuna ngape naza nango wana na ko tsela ngo siko mo na conversation c'est pas bien ya kobeta ka tindela la capture la tindela ngona nde ba bloquer wani bakobebisa kaka koluka ka osala bongo ya mama bana bana nakati babana bino pe baza pe batata moko te baza pe na oyo pe tata na ye oyo pe musu baza tata na ye no obimisa pe musu pe tata moko bwana bana mais mutala na vie privée na bino te mais bino bolandaka baninga sima ça va détruire vie ba on nzambe ne mutu a décider na vie ya mutu ka tchaka point ke diana yo lobita ngala mukana tanga okutana boye osabu jour moko nzamba oloba jour nzamba oloba aden pesa la rati mwana nga basale aden avant que bomba bisa makambo wana mais na kama ndi makambo wana affecte papa mwana si le la alela si le la za malheureux omoni ndenge zana soki en foutement eye dans son na vie de prière tes incapacité batu musu bakana azana façon moko boy soka lobby ata neni de fo batu bayoka ka ye batu bongo basa ba langue vipère na tende basangana ki basala ki kuwana nzambe wana tobenga bango ba langue vipère oza pena vipère yaya betaka masolo na yo balikambo na TVT na tika na lobaka poto comme la fin de l'année hein là c'est débarrassé nango na kota nango 2020 na lobaka vie privée na la TVT mais na lobby ngo po eza mutu asali makambo wana toza na ye même musala collègue pe azala ministre na to tambola na ye donc naza obligé loba yango foko yeba ko tambola ka yo moko mama sala toilette comme camarade na yo hein na nzambe après confinement, réouverture, Yanganda Taba, chez Djongade, Awa, Bokokuta, Biloko Nyonso Bolingaka ya Kotumba, lokola ntaba ya kitoko pelengi, soso ya Kotumba, ngulu ya Kotumba, poaso ya Kotumba, esengali koyebake, chez Djongade, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche, Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka se moko, chez Djongade, weekend, boza deja ya kosepela, chaque vendredi, bobanda kozwa Suzuki Luzubu 4x4. Yende muta kosepelisa bino na ndenge ya kosakana te, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, ekobanda kozala nde CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Bako banda kosepelisa bino na makinu ya defwa te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka bisanga, ndebo kozwa les grands chanteurs. Emile alias de Mingongo. Yende muta konde ko palola awa, boko sentir betue ba ou différence yena.
Malolo. Oui, frère. Babi Tchonga. Futur. Hein? Nous te reçons la 50 boîtes. La Katakin, c'est Tchonga. Soki olingi osala ba réservation obengi na ba numéro oyo pe bakoservir yo joli kitoko chez Djonga de yango nde moboko ya ambiance na kati ya Paris. C'est naturel soin. L'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages et entrées gâteaux. Pour plus d'infos, contactez Elengia Congo TV. Subscribe Elengia Congo. Na Elengia Congo TV. Toko diembe la biso tu. Toko diembe la biso nyonso. Toko diembe la biso nyonso.